Bon, ah oui, bonsoir, bonsoir, bonsoir. Na bandeko balandaka Tonton Kabamba, le communicateur du chef de l'État privé. Soki kala balobi te, banani mosusu bakoloba? Na ye susu lelo, na ye lisusu lelo, na ye lisusu lelo. Hey, mikolo oyo vase tension, ça va. Toza 19h30, naye kosala video. Bokotiselanga Fifi Masuka, bokotisela ngai Fifi Masuka. Vase tension, ça va. Mikolo tozobeta vraiment info, tobeta, oh, tobeta. Oyoki elengi ya Congo. Telema, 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 telema. Bon, ah oui, bonsoir, bonsoir, bonsoir. Na bandeko balandaka Tonton Kabamba, le communicateur du chef de l'État privé. Soki kala balobi te, banani mosusu bakoloba? Na ye susu lelo, na ye lisusu lelo, na ye lisusu lelo. Hey, mikolo oyo vase tension, ça va. Toza 19h30, naye kosala video. Bokotiselanga Fifi Masuka, bokotisela ngai Fifi Masuka. Vase tension, ça va. Mikolo tozobeta vraiment info, tobeta, oh, tobeta formal te, tozobeta vraiment makambo ya solo. Nayebisaki bino video, nasalaki video olobi Fifi Masuka, gouverneur ya Kolwezi, bainterpelaki ye na Kinshasa, azalaki na baservice avant akende nanu fête moko. Akendaki, alongwaki, bainterpeller vraiment, baadditionne ye. Sikoyo lelo nayele, sikoyo nayeli bino sikoyo nouvelle ya sika. Babikisi epolaka. Biso tolobi vraiment, biso eza Fatshi ou rien. Fatshi azalaka na moninga te. Fatshi azalaka na moninga te. Fatshi ana esprit ya papa na bango vraiment mokisi. Fatshi akosekisa yo, azotala yo, azobetokaka ntango akozwa décision. Fifi Masuka, ndenge nazoloba boye, nasali video awa, toza 19h30. Fifi Masuka na mwana na ye vraiment Jefte Masuka, ministre soki ya transport, baza na pepo na États-Unis. Fatshi bato alobi: hey, pardon, makambo na kende kuna, kende yo moko, kende osisa makambo na yo kuna. Fifi Masuka aza na pepo, azokende États-Unis. Ah, Fifi Masuka aza na pepo, azokende États-Unis. Ndenge nazoloba boye, aza likolo, ye na mwana na ye Jefte Masuka, bana pepo, bakende États-Unis. Oloba nini? Kaba balobi lokuta, kasi déjà napesa bino nanu d'abord défi. Soki Fifi Masuka aza na Kolwezi, boyeli nga preuve nanu te. Awa ndenge nazoloba awa, Fifi Masuka azwi pepo na mwana ye Jefte Masuka, ministre ya transport, baza na likambo wana. Oyokaki Kalonji alobaki awa, eza makambo kaka makambo Kalonji alobaki. Fifi Masuka aza na pepo, akende États-Unis, akende kosamba ye moko. Udiumva udiasabusa. Sikoyo bien na nga, sikoyo bien, boyaka na mafinga te, boyaka na baargument. Bozoloba, boza vraiment, omoni vraiment na babiloko oyo vraiment, ntango oyo bato bapesaka bino, bazopesa bino vraiment bamatière, faut bozala vraiment na baargument moko boye ya kosala vraiment kodiscuter. Ngai nazo denoncer, nalobaki vraiment naza mpe moto ya liboso oyo nazosala video ndenge Fifi Masuka amati avion na mwana ye Jefte Masuka bake États-Unis. Fifi Masuka, attention, ça va, attention, ça va. Nazomona bozofinga Kalonji, nazomona bozoloba bilobaloba, nazomona bozofinga Kalonji. Bozofinga Kalonji mpo na nini? Kalonji aza na ye ka communicateur ya chef de l'État et puis avanda na wapi? Eza ye te, eza baexpert États-Unis par rapport makambo ezoleka na Lualaba, bambongo wana, eh! Ah, bana oyo, bagouverneur oyo bazanga mawa, bafifi Masuka oyo bazanga mawa. Fatshi apesi oyo nyonso nini? Kotrahir Fatshi. Fifi Masuka, Fatshi akomisa yo mama beton. Biso tokoloba te, tokoloba te. États-Unis, sala mosala na eza baexpert États-Unis. Botika kofinga Kalonji. Babino bato bozala na Fifi Masuka, soki obombaki te, soki ozalaki na économie te, ere yango oyebela mpasi, toyebi te akoya te. Kado ndenge eza bongo, ekozala vraiment umukama te, umukama te. Fifi Masuka aza likolo na pepo. Video na ngai ekuta vraiment Fifi Masuka, vraiment elanda Fifi Masuka vraiment ndenge aza likolo, azokende vraiment na États-Unis. Ah, Kalonji, Kalonji likolo, nazosepela yango makasi. Le seul communicateur aza na États-Unis oyo vraiment azosola na baexpert. Bino mpe bato mosusu botikali, bamilili mosusu botikali, baministre na baDG, boyeba mikolo ekomi makambo kaka baexpert. Kalonji mpe atieli bino mpe torche. Kalonji atieli bino torche. Banda nalobaki, nalobi ti sikoyo, nazomona communicateur moko te ya Fifi Masuka azoya korépondre nga, parce que baza na argument te. Makambo nazoloba eza makambo ya solo. Omukama te, chipompo kwatai kwatai. Est-ce Fifi Masuka kozonga te? Mikolo toza kaka, mikolo toza kaka na système moko boye. Fifi Masuka zanga mawa, Fifi Masuka zanga mawa. Est-ce akozonga te? Yo conseiller, yo directeur de cabinet, yo protocole, yo rapproché, yo moto nyonso ya cabinet, yo moto nyonso vraiment oza entourage ya Fifi Masuka, soki obombaki te, etali yo. Ngai nalobi te, parce toyebi te akozonga te. Eza système ya Richard Muyej. Naye kointerpeller mpe vice gouverneur Mufundi. Mufundi, mwana UDPS, ozosa bato vraiment ya UDPS vraiment soni. Ere yango efongola miso. Yo eza combattant ya UDPS, Mufundi, fongola miso. Oyo eza pouvoir na yo en tant que combattant ya UDPS. Fifi Masuka alia na Kabila 18 ans. Ndenge ake États-Unis, eske akozonga te? Ata soki azongi, est-ce Kinshasa ekolinga vraiment ezongisa ye vraiment na Kolwezi? Ah, mikolo vraiment nazosepela na maître Jacques Ben Chaban, VPM, VPM. Botika Jacques, eza makambo ya Jacques te. Jacques bokuta ye na carré minier te. Jacques bokuta ye na kimafia te. Ye azosembola kaka. Fifi Masuka aza likolo. Lobi nakozongela bino na mito oyo. Mofundi nde moto atikali na intérim vice gouverneur. Mofundi, en tant que combattant, yango oza vice gouverneur ya ndenge nini? Oza ya étiquette, oza ya vice gouverneur vraiment étiquette ya UDPS. Pouvoir eza ya yo te, Mofundi. Combattant azalaka malili te, combattant azalaka chochochochocho. Tozomona kaka bato ya fidere nde bazwa misala, bato ya fidere nde bazozwa vraimen, baza na vie ya bien. Bakombata UDPS baza na misala te. Ere yango vraimen mofundi vraimen fongwele bakombata, parce que naza na kondima Fifi Masuka kozonga te. Tia bakombata vraimen na tifode wana vraimen charge, parce que na mito yo nde oza vraimen na signature. Monsieur Mofundi, pesa bakombata UDPS vraimen mosala ya Kolwezi. Na mito yo nde oza signature, fongola miso. Mufundi, tolobelo nde nini? Tolobe tukwakwila muchilu bayi tukwakwila bishuchi. Mufundi, we udi vice gouverneur. Ah, mufundi, udi vice gouverneur wati. Ah, mufundi, eh. Lata esprit ya kikombata. Papa Etienne akotela, opesa bakombata mosala na minute oyo tozokende na yo. Vraiment okosala intérim ti 2028, oza na soutien na ngai. Mofundi vice gouverneur, oza na soutien na ngai ya communicateur chef de l'État, tonto Kabamba. Soki Kabamba alobi te, banani mosusu bakoloba? Mofundi, oza na soutien na ngai. Ubenga uya mofundi. Mofundi, vanda na yo, vanda na yo, vanda na yo, umela seko na seko. Na minute oyo, patron eza vice gouverneur Mofundi. Voisin, attention, ça va. Fifi Masuka, attention, ça va. Niger, bacommunicateur ya Fifi Masuka, attention, ça va. Botika nanu mpe mofundi mpe araigne tiela biso bakombata UDPS baeza modimo. Awa nalingi namona lisusu te combattant moko okosa bato ndenge bobandaki kosala badiscours, kolakisa mokili mobimba ete bakombata bayini Augustin Kabuye pamba tosa. Obika mwana nini akoki kozala azolala na nzala, atosaka papa na ye? Mwana nini akoki azolala nzala? Tozongaki na parti ndenge mokonzi ya mboka alobi tozonga na parti. Eloko nini ya malongo bino bosalisi biso? Parti oyo eza na pouvoir, eza na nyonso, eza na baministre, eza na bagouverneur, eza na baDG, mais bakombata bazosouffrir, bakombata bazosila. Mokonzi ya mboka, bakombata bazosila. Félix Tshisekedi Tshilombo, bakombata bazosila. Nini ezosilisa bakombata? Eza nzala, eza nzala, eza makama. Ndenge babetama na ntango ya Kabila, bamosusu batikali na mabende na makolo, baza na basi, baza na bana, bazolala nzala mpo na muntu moko oyo azopesa solution te mpo na parti. Biso tobetelaka yo kaka maboko, tobinela yo kaka mwana bute, mwana bute, mwana bute du chef. Mais mwana bute du chef, mais biso tozolala nzala. Non, vraiment, mpo na vérité na biso tokoloba mpo Tshisekedi alakisaka biso tobandaka kobetela moto maboko. Ozosala eloko te, tobetela yo kaka maboko? Tokobetela yo maboko te na moment oyo ozolala bien epai na yo na bana na yo, mais biso bato oyo tobetani bagaz, biso bakolo parti oyo bapapa na biso babunda, basala nyonso, babimisa na bambongo na bango mpo na parti oyo, mais biso tosepelaka kaka na bino. Biso toza na kati ya kokonda, mais bino boza na kati ya kolia, mais biso tosepela na bino? Trop, c'est trop. Tozobelela mokonzi ya mboka, tozobelela mokonzi ya mboka. Esengeli opesa solution mpo na likambo oyo. Bakombata bazokufa. Kala mingi te bomoni Delphin Mukendi akei mpona kozanga mosolo. Bakombata bazokufa. Mokonzi ya mboka Félix Tshisekedi, bakombata bazosila na nzala. Omoni, biso Baluba, soki tofongoli misu te ya koyeba comment est-ce que tokoluka développement ya province na biso, tokotikalaka banomade ntina mokolo Yesu akoya. Tokobanda koenviaka Bakatanga, Balwalaba, Bakinshasa, Bamatadi, Bafungurume, Bakakanda. Tokobanda kowelaka baposte na bafonction na baprovince ya bato misusu. Pourquoi? Parce que toza kaka baspécialiste na mafinga na buzoba. Nakosala kidialele, nakobetabetaka bamaboko, mais makambo oyo eza très important, tomonaka yango te. Mais monoko na biso, biloko ebimaka na monoko ya Baluba ebele, basoi-disant bacommunicateur privé ya chef de l'État, bao bami autoproclama bongo, ezosala mpasi, ezosala mpasi mpe ezopesa soni makasi na communauté kasaïenne. Moto azomibenga communicateur privé ya chef de l'État, mais azoya kofinga premier ministre baplace intime, mama Sumino. Moto azomibenga communicateur privé ya chef de l'État azofinga mama Fifi Masuka baplace intime. Mais tokotoleraka bozoba te wana. Bacomportement ya bajoel bavagabond, bacomportement bango basalaka bamusique, bino bozwi yango, bokomisi yango ntina makambo ya politique. On ne peut pas tolérer les bêtises. Loi, mibeko ezokanga motu nyonso. Soit disant ka oyo ozosoutenir, ozala ozosoutenir pouvoir, ozala ozosoutenir opposition, mibeko ezokanga motu nyonso, ezopona te. Ozala oza Moluba, Moswahili, Mokongo, Mokala, mibeko ezopona ekolo te. Motu nyonso soki aza na se ya mibeko, asali erreur, infraction, bazokanga ye. Critique, c'est normal, dénoncer, mais injure, bazokangela bato nango. O vagabond aza likolo, eloko asali, azomérite l'État asala mosala na ye. Mpe biso Bacongolais, précisement Baluba, soki tokontinue na distraction oyo, mokolo moko bokobengaka nga prophète.